Tango toye awa to sololi na yo tozalaki na papa conseiller direct na papa Zako. Papa Zako lobi ye kaka ne azali wana yebisa ye akanga ba maladi wana bisika ba bazo fungola maladi wana satana zo fungola kote botonga ye boseleli. Nde yango wana biso toyebi ete muta okangela biso maladi wana ezali yo nzambe na biso papa. Bosunga biso po satana azali ko créer ba maladi wana pour to la difficulté pour tout sa programme na bino. Ce qui programme na bino to samité ça veut dire que mokile ko bikate. Nde yango papa to sengi na chorale bo yebela biso mboka oyo. Asala
yo moko lobi na kati na nzembo wana biso tozali bazoba libota ya bazoba oye epai na biso libota ya bazoba po osala biso tozala libota ya malonga na makasi na biso moko tokomimbikisa te nanu tomona maladi moko te ayeke na hôpital amibikisi na makasi na ye moko to na traitement na ye moko toyebisaka mikolo nyonso papa yo ozali médecin de médecin le plus grand médecin spirituel na mokili oyo na bikeke nyonso ezali yo toyebai na yo na hôpital spirituel na yo papa yo nde kobikisa biso na maladi oyo nyonso tozali na yango moyibi kindoki lokuta ekobo kotonga na nyonso ce sont des maladies spirituelles oyo esengi traitement kaka ya motu moko apasi mokima okengani kibobola na biso ya kozanga kozwa bozwi mpona kotonga Yerusalem ezali mpe maladie spirituelle papa bamaladi wana yo moto kotraite yango papa songa biso na maladi oyo nyonso satana akotisi na kati na bomoi na biso na kati na lingomba na yo na kati na bandimi na yo na kati na bana na yo papa tikite osilisila biso yango po ete 2022 tosentir ya solo ete papa yo kabeli biso libonza na mapamboli na yo po ete tosepelisa yo ndenge tozali boye papa kobanga te po mikolo nyonso soki tolobi na maloba makasi yo oloba kaka bosalanga confiance me bino nazobanga so napesi bino bokima ngai dirigeant oye mbangisme oye tokokima papa papa biso mpe tozopesa yo assurance oyo olobi topesa yo confiance biso toyebisi yo na 2022 tozobanda na yo biso topesa yo confiance na biso kani topesaka mikolo nyonso plus de 100%. Papa, kasi bino moko bobolakisa biso ete confiance ya réciproque. Bosonga biso papa, bino po pesa biso confiance ke sobo fungoli biso papa tokokima bino te papa. Tozali na kolona bino, tozali bana oyo baboko mina mateya na bino, tozali kolana maloba na bino mikolo nyonso, tokotosaka obino boloba tokokima bino te papa tokotongela bino Yerusalemi. Po ete soki bino bosepeli, nde biso tokozwa pamboli mokili kobika. Moi mokie maloba tozali nango yango wana tosilisi boye na kombo tempele mo santo. Amen. Amen. Dirigeant oye! Dirigeant oye! Dirigeant oye! Nampie et l'église à la Matembo, Panabatola Nambuya, Yamoli Mosangwe. Yemului! Yabetwe! Yembazi! Yabetwe! Yulumoga kurui! Yabetwe! Yangalala! Wale Misotafe! Esengobi esengoti! Kiese woga kiese kui! Tsaye woga tsaye kui! Merci. Na programme monene boye nango. Boye kotonde la biso. Boya sika 2022. Yamotolobi merci. Biso tolobi. Quand vous échangez ça dans votre tege batata batikila biso programme yango kwa katokolana kolobete bolingo mibeko misala oui tuye kuzone mapambo na biso toye bana kole ba dirigeant ba mosusu mpe bakolanda bakoyana bango donc elakisi toye kozwa force ya sika mibukama pesa na nzembo ekangi makambo nyonso nga nakenda komona ye bovanda etali bino Makolomo papa yo muto sala yango yo nzambo sala biso to ndimi yango kama d'accord allez vous commandez kangi makambo
wapi? Yamo toujours ça. Oui, le monde a 21. On va taper à l'eau avec la mission. Et l'eau qu'il faut changer et arrêter. Tu veux qu'elle y ait, hein? C'est que papa faut malon. C'est que papa qui m'a envoyé le bagage. Famille de la tournée. Musala na yo tondimi yango. Kasi oza na mbongo te. Okotonga lingomba anini ndenge nini. Po batalaki mbongo ezali te. Ye alobaki nini? Bato yango wana nani? Ah, le 24 décembre, le Belge va salir Mukanda, tomber dans enquête. Le moni papa qui m'a dit Moussala, Moussala, ils étaient ensemble. Bon sang de la ville. Alors, ma coco, ma tata, ma maman, ma sepelaka. Ntango bango basepeli papa nde aye kopesa programme ndenge nini tokotongana ingomba bino babenga bino bulangi watani wana bulangi tongo esalaka nini makasi bulangi ntongo Yesu kaza koya akononse te bala moko kaka pa yango tozo sentir be yango mikolo bambula ndenge nini ya bino kasi kitongo bino no je te dis mbwa zolo ya nani tosubo kutani aye Musala ifwe mwana. Baba me bote. Okoya la musicien papa ou malon papa d'angena lobi bino ba musicien bino de ozo kotonga ngomba ozo benga batu. J'étais qui dirigeant la tango wana mama moyo oh la banane sus à gauche que vous allez ça ça m'a cassé n'afriqué koreki ayaki sima bino kako ya bongo banani kimbanseki banani voilà kasi yango ekomisi biso na mobu kama yango be yango te yango basali bisala tuyo besoin de force ya sika tuyo gagné hein oyo elobama na 20 na bapapa otikaki koloba na biso ni toujours kobenga bazoba soki okomi kimbangisi meme oza mayele ya ndenge ndenge kimbangisi aza zoba balobaka mpe balobaka te kasi likambo ebombani wana sekre ya nzambe bayebi yango te bayebi yango te biso tokende kaka tokolonga mpe tokolonga te bango bakangami bamoni mpasi mpo kaka na likambo oyo bimoko papa kimbango alobaka yango tokangama tomona mpasi bana na biso bakoya na bakoko bamona mpasi oyo tozomona te donc yango ezomona sikoyo biso tomipesa bango balobi botikala kaka kotongela biso yeluseke manso azalaka biso banzembo
ezolakisa biso makambo ebele yemba nzembe elakisi nini kobondela mbala mibale seyembo ezolakisa biso makambo ebele yo moko mpomisa malgré tolati nzoto molimo elekami nzoto ezala moke tolongolaka sapato bamama balata kitambala biso batata tolata chapeau te mpona nini bazalaka na biso ntango nyonso boyoki ingela papa si olati chapeau ndako nzambe ozomona nzambe akozwa na yo pembeni te soki ozongeli kitambala ndako nzambe nzambe akozala pembeni na yo te molimo elongwe mpona nini sapato mpe ndenge moko mpo moïse ntango akendaki nzambe alobi esika ozali asala nini mpona nini place nyonso ya mabondeli eza mabongo biso tolandaka mipeko oyo moïse azwaki yango nde komisa biso na mokili ya sika mboka ya sika tozala bato ya baproblème te makambo na bato non makambo ekomi pene mpo bilembo tozali komona yango oyo nzambe azali kolakisa na mokili ata okufi kende na elembo na yo oloni nguba ekosala nini oya malamu soki oloni nguba ekufa nango yosala nini soki osalaki makambo mingi ekobota teke libela yango bapapa balobaki ete biso tokobosana bino te biso tokei kasi ntango nyonso tokozala na bino pembeni toyokani misala sikoyo emata plus mokili si elingani biloko nyonso si ebeba nango oyo ebeba pamba te ntango satan ayaki na mokili abebisa nyonso na mabele na matiti na banzete na mabanga biloko nyonso abebisa yango satan me ntango oyo ezomwana ke nzambe alingi arekipere bana na ye mpona satan abebisa nzambe alingi arekipere ntango tozala printemps bati na elemo ntango profite koyeba nango mokozonga lisusu lisenko ekozala na kati eza teke okelibela kaka bawesi bakanga basaki na bango bazelaka ngonga wana ekoka komisala kaya oyo batekama baza kozala bazonga yango bolobi bana bamerike bayaki yango bilaka ezali toyokani merci toye kozwa nde nguya ya sika makasi ya sika kosalela tuta nzambe ya kotonga yerusalemi tozali kotonga lingomba ya tata molimo santu wana nde eza mapambo na biso nakoloba mingi te mpo nayoki ozozonga Papa bolo baga papa. naloba nini Wabo wontsele biso papa bolo bango papa. Papa biso ata bolo bi pendant 5 heures kita zo lepa te. Dirigeant oye. Oye. Kole oye. Oye. Evangelisme oye. Oye. Papa oye saka biso bikolo nyonso makasi ya ngando na maki. Makasi ya nzoi na ndako na ye.
outi na bandako na biso toyeba na yo yo nde oza force na biso toyeba ozwa force pa ata koloba 5 heures du temps so tokolemba te tozoyoka yoka papa eleki mingi ya mingi esimbamaka te ya mokende yango esimbama eza bongo me bongo omona epandeli okosanya soki eleki mingi nzembo nasepele nango tenor na base ezoba nini premier fois ntango kobanda bobanda mbele katikati bango kaka bango kaka papa pardon papa babanda nzembo oyo ya mibukama to oyo ya maladi mibukama refrain basse la tenor Bandimi basala nini? Là qui passe. Donc, tout à misé, tout à comment il y a un problème? La frontière est canal. Quand on passe, tu veux ça, papa Zako, papa Mbeza, Nangaina, na Tikabino, na Kenela, na Kinshasa. Na tarifi na Kinshasa, est-ce que tu vas au bah, tu peux pas voler la laine. Là, on a Yekuna, oui, le rack, les ambassadeurs. La Senga Sima, Yamo. La Senga Mapende, Yamo. La Senga Baton, Yamo. Il y a un autre exemple. Yamo Zandarobi, do Sepela, do Longi. La gente non vote. Dolongi. Aïe, du sonini. Tokanga makakane sikoma. Tango ezali tango abana nzala. Po babongisi biso ezala nzela. Tokani ya?
Na lulu mingi na sisi boye na kwa Amen. Mulimo santo. Papa bayaka pa mokonzi waboko pamba te toye na mwambu mayaloso pana koliesa iloso elemi nde tokoleka bisika oyo esengeli to déposer yango. Entre temps bana na yo misusu baza na mwa enveloppe awa nde soki tosilisi bako remettre bino yango papa. Voilà tokomela 2022. Mpona bongo mpona ne kamba mpe alesaka nyonso oyo boye na ngo topesi merci esalisaka bato nyonso balia toyokani ya bon biso tokobondela tozokende nyonso totyango kati mabondeli po ete Nzambe abatela biso mobu ya sika nyonso 2022 na bambula eza koya liboso po tozala makasi ya kosalela ye soki oyebi kaka ozemai bokei po soki tovandi biso nyonso awa misala mosusu elali biso toderangeaka bango mingi bakonzi tindela biso boye tindela biso boyoka kabia boyoka soki biso nyonso tovandi awa pasi bokende ntango bokei toyebi misala kokontinue soki tovandi biso nyonso misala ekozala te bino de tracteur tracteur esalaka nini eke kosala pikula nyonso. Merci papa. Tobondela. Tata Nzambe nkolo Yesu tata molimo santo. Biso tozali bana na bino. Tomoni ke ane esili. Toye kozwa nguya pe makasi. Ya kokontinue ba ane eza koya liboso. Bosimba biso makasi. Mokili toyaki eza na etumba. Pona biso moko tokokoka te. Makasi na biso euteke pa na bino. Tozangi kimia pesa biso kimia. Tolalaka na malade kolamuka pe na malade. Nzoto ya malade esalaka te, nzoto ya kimia yango esalaka misala. Awa na nkamba kolo Yesu na papa Kimbangu bokangaki likamba kobikisa loposo mwindo omonaki ete pasi ya moto mwindo eumeli ntango molai boloko nango 4400 ans ya boloko ya moto mwindo bino oyaki korekipere biso kolo Yesu alobi nga nakei owana koya kosala ya mingi ya koleka. Monanaka le 6 avril 1921 papa Kimbangu bandaki misala na yo ya kobikisa bato maladi awa na nkamba. Osalaka matamo so ya ndenge na ndenge. Bikisa biso. Yango tulobi nguya ya sika, okasi ya sika. Osinga biso makasi. Eloko ezoboma biso bamalade. Bamalade eleki mingi ezomema biso na nzela liwa. Na 21 liwa etelemaka 9 ans. Bato bazali kokufa te. Kakosambela koyemba banzembo kokumisa yo tata Nzambe. Abolobi totonga Yerusalemu. Liwa etelema. Maladi elonga kati na biso tosala mosala bopesi biso. Maladi oyo etiaka Satana na nzoto moto. Nzambe moto akolongolaka. Ye moko Satana akokoka kolongola te po ete mutasala nzoto bino nde bosala biso. Elanga ezali munene basali bazali moke. Biso bato tozosala kati na elanga tala ndenge tozakonyokoma.
Atato simba na maboko batu mabe. Ozana nguya pe makasi ya kolongola biso na maboko batu mabe wana. Tolota kande mabe. Kolota bato okufa, bato bomoi, bapesa biso biloko ya butu. Okolala kolamuka nzoto pasi. Toyokaka motu pasi. Miso, kingo, motema, maboko, mukongo, libumu, timakoro. Maïté, makilate, tension, l'estomac, malaria, typhoïde, hémorroïde, diabète, PC, maladie andeke, cancer cardiaque, AVC, opération en nzoto. Banzoto koma na bambeli. Salisa biso. Surtout basanza oyo. Obana na septembre, avril, mai. Belaka mingi. Bamoi makasi, bambula makasi, fièvre, grippe, kosu, malaria, typhoïde. Mai makila kosila na nzoto, kosanza diarrhée. Bopito etoni na bato ya malade. Sunga bango. Ba dispensaire etoni na bato ya malade. Sunga biso nyonso. C'est ça ba malade nyonso. Surtout oyo eza na kisi te. Ba frontière ekangami. Vaccin ko nyonso. Longola yango tinda yango mosika sika bato bazali te. Loboko na bino yango ya tosengi. Likolo pe mokili biloko nyonso na mokili osaki na liloba. Nzoto ya moto nde osimbaka na maboko na bino ya nguya bokomisa biso bato. Yango tosengi loboko ya nguya esalisa mokili mobimba. Biso banso tobika. Bamaladi nyonso bosilisaka yango. 21 olobi bana botanga mokili oyo bino moko botambusa. Tomoni en Afrique centrale. Somoko tozotambusa mikili na biso. Misala nde esimbaka moto. Moto soki aza na mosala te vi ya pasi. Mingi batanga me basalaka te. Okokenda na leta mosala ezali te. Okenda mondele mosala ezali te. Oyo bazosala bazolongola bango mpona nini crise ya mokili mobimba eleki. Longolela biso crise wana. Bato bazwa misala. Oyo bazosala leta promotion na fonction na misala malanga. Oyo bazotanga bazwa maplombe. Diplôme nde yango efongolaka nzela moto asala. Ndenge ozobongisela biso nyonso banzela ya misala efungwama. Nde tosengi bongo. Tata, mama, babalani, mabonte eza te. Misala oyo tozosala eza ya tata nzambe. Besimbi mpe batata na bamama. Biso mpe tobota bana baya kosala misala oyo. Mabala mpe tozokozwa te. Fongola nzela mabala babala. Mwana soki asengi lipa bakopesa libanga te bakopesa lipa. Mwana soki asengi mbisi ya mai bakopesa nyoka te me bakopesa mbisi ya mai. Basejour na biso na nkama tozosengaka ebele. Et voilà le changement kati na biso. Tuyaki maboko pamba. Tondisa ya molimo tokenango. Bulu tokobanda changement makasi ezana. Fongolela motu nyonso. Na 21 soki osalisi bato otindi na mai bakenda kosokola. Yango nde tomelaka. Yango nde tosokolaka. Efongola banzela misala. Elongola maladi na nzoto. Etiaki mana nzoto na komba tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Oh, atotoko bakolakisa bino.
Mbote papa. Mbote papa. Toko yeba kombo? Comme non papa lebo masaki kia mwanda. Ozali nani tomoni ole mukolo mwalelo esiboko ko loba nini oyeko sala awa na kamba? Bon na komba tata mabili mosanto simananga bomoni ke batu balati bilamba lokola ngai. Donc tozali ba epuna be pousse soit ba conjoint ba conjointe ya chorale de dirigeants. Donc tu accompagner bango tellement ba ki ko souhaiter mère v et pas ya papa lokola biso to ndima ko pesa bango maboko ya on to accompagner bango to se to komi ana mboka nkamba. Na nyonso tikoleka na message ya papa nyonso nini impression na yo osimbi na mokolo malelo eloko na sepeli nango ya makasi banzembo papa sengi kuliza ine réponse ya makasi tellement tozali ko lela pasi yango banzembo sengi na kata chorale de gens de presque des réponses nyonso ya papa ezaki ono impression na makasi papa azako rassurer biso chaque jour ke bisengo ezali donc tokolonga kaka tolinga te ndenge papa dangela lobaki biso tokolonga donc esengo ezali koya ndenge chorale de dirigeants yemba ete sengo bisengo ezali donc assurance nanga penza mingi makasi na message ya papa na banzembo oyo asengi na la grande chorale de dirigeants na ba oyo ba yemo kolo malelo te nini ko transmettre bango comme message bon message to pesa kotala boye oyo ezali champion balonga ni ba na grande chorale de dirigeants bazali presque na monde entier moi noyo eye awa ba oni to wuti na Kisasa mbanza ngongo bazali Kisasa bazali presque o ba yete ba yeba ete ndenge tozali boye tozali ko se préparer pour na 2022 to koleka po na ba série ya ba installation ezala na ba province ezala na ba commune ezala na ba ville mususu po na nini na 2022 moto pela sikoyo na ba oyo bame balongani na bino ezala basi na bino ezala mibali na bino bo lobi na bango nini to lobi na bango boye papa lobi chorale de gens ezali bulldozer donc biso loko to ko pesa maboko biso pe faut soutenir action donc vision ya papa à travers chorale de dirigeants donc bazala na volonté ya komona naka baye ko se manifester baye ba ete ba balaki na chorale oyo poto pesa la grande chorale oyo maboko to pesa papa maboko na nzela ya chorale de dirigeants le message ngane yangona tant tozali kozonga mingi kat na bango tozali ko souhaiter bango ba merve ya suka ya mbula pamba te mobu esuki papa toyei ko souhaiter papa pe a souhaiter biso pe na ngonga na biso to souhaiter bango ba merve surtout mbula tozali ko banda tozana na bolingo bisika nyonso ba chorale ezali ba yeba ko sensibiliser ba epuna be pousse na bango biso to ko installer de fois que na 2022 tozala ebele na nkamba message nanga presque ya fin de yangona. Merci beaucoup papa. Merci papa. Mbote papa journaliste. Est-ce que bako yeba komona yona baye bazali ko landa na ngonga oyo? Merci beaucoup komona ngai révérend Moïse Kankou Ngalula. Ozali na chorale de dirigeants? Na chorale de dirigeants nazali directeur provincial ya chorale de dirigeants dans la ville province de Kinshasa. Toko yeba tina nini bozali awa? Merci na mokolo ya lelo soki bomoni biso bana ya chorale de dirigeants bayembi ya chorale de dirigeants ya mokili mobimba awa na nkamba Nouvelle Jérusalem nde ezali na ntina ya kosouhaiter nzambe na biso papa Simon Kiangani meilleur vœu elongo na bambuta ya Lingomba pe ba service nyonso ya Lingomba na mokolo ya lelo ya jeudi date ya le 30 décembre 2021. Na mayemaso maleki message nyonso ya papa ndenge ozali olandeli yango impression na ezali ndenge nini na ndenge makamaleki limokolo malelo. En tout cas nyonso eleki na kimia eleki na boboto pe esengo pamba te pona biso et ali surprise papa bakisili biso valeur ajoutée abengi chorale de dirigeants de tracteur. En tout cas bulldozer ezali esengo mingi papa azali na esengo bambuti ya Lingomba na esengo biso pe bana ya chorale de dirigeants mokili mobimba totonji sami na esengo mingi. En tout cas, biso toyaki ko représenter bango libosa nzambe na biso papa Simon Kiangani esengeli bayeba ete onyons papa lobi pona chorale de dirigeants ezipe bango na molimo mapambo nyonso toyeko zwa toende kozwa pe pona bango pamba te mingi batikelaki na ntina na maladi ba mususu na ntina ya misala mais biso nde toyaki pona kozela bango pe tozi yango tokozonga pe na yango pe bango pe bazwa pe na nzoto pe na milimo na bango kimeko kozala. Merci beaucoup papa président. Merci papa journaliste. Mbote maman. Mbote papa. Kombo na baye bazali ko landa yo? Kombo na ngai mama Albertine, dirigeant responsable ya chorale jeune Lukunga na Ngaliema. Mama na mayemaso maleki awa impression na yo zali ndenge nini na o nyonso landi mokolo malelo? Na o nyonso na landi ya liboso to remercier na nzambe na so tata molimo santu
na ndenge abengi biso ete tozali ba tracteur ngolo ba ete tracteur alembaka te donc to multiplier befort po ete toyeba kopesa ye maboko totonga Yelusalemi asika ye asepela biso tozwa mapamboli. Liloba nini okopesa na bayi oyo bazali oyo bayawa te? Liloba na kopesa bango ete ntango nyonso bazalaka na susi ya komata Yelusalemi pamba te awa nde esika toya kozwaka makasi mpona kosala misala ya Tata Molimo Santo. Merci beaucoup. Merci papa. Bonjour révérend, veuillez vous présenter. Merci beaucoup, je m'appelle révérend Kalonzo Katalai, je suis membre de la chorale des dirigeants et j'ai assumé dans le temps les fonctions de conseiller général dans la chorale, la grande chorale de direction générale et c'est ce que nous continuons à faire jusqu'à aujourd'hui. Oui, avec le vœu que vous venez de présenter chez le chef spirituel, quelles sont les impressions que vous pouvez nous donner sur l'adresse de son éminence Simon Kimba Mukanga? Merci beaucoup, son éminence a révélé beaucoup de choses, c'est un message d'espoir et non de découragement et surtout qu'il vient de donner une nouvelle donne dans les slogans des dirigeants. Au lieu que nous soyons seulement grands piliers de l'Église, il vient même d'ajouter que nous sommes le tracteur, disons le bulldozer de l'Église. Et c'est une manière de reconnaître le travail que les dirigeants abattent, ont abattu et continueront toujours à battre pour le bien-être de l'Église et pour la construction de l'Église. Un mot pour les amis qui ne se sont pas présentés. Oui, c'est à ceux qui ne sont pas venus ou bien qui ont tendance à se décourager, qu'ils sachent que le travail est en train d'avancer, donc qu'ils puissent s'armer de leur courage pour faire le travail de Dieu, comme lui-même a dit, que ce n'est pas la fin. Nous continuons toujours à vous harceler en vous demandant ce qu'il faut vous demander pour la construction de la Nouvelle Jérusalem. Merci. Merci beaucoup. Mbote papa. Mbote papa, journaliste. Est-ce que vous pouvez kombo na yo pe musalani ozosa na kati na dirigeant na bayo bazo kolanda na ngonga oyo? Ngai kombo na ngai papa Mbadungo Boniface. Nazali moko ya ba dirigeant responsable na kati ya grande chorale na niveau ya direction générale. To tikolanda maimaso mokonzi abula utikoloba na bino mokolo malelo. Impression na yo d'abord ezali ndenge nini en tant que dirigeant oyo konzi ba nzembo oyo eleki mokolo malelo et tango papa sengi yango impression na ezali ndenge nini? Na sepeli makasi ya motuya o tokosimba tolandaka na contenu ya nzembo oyo papa apesi biso donc makambo nyonso papa directeur général asengi na ye réponse ne ezalaki na kati na nzembo donc to sepela elonga emonani donc promesse nyonso apesaki biso eza na kati na nzembo e nzembo wana ntango ezwamaki epai mama Mafuta Bilesa nde eyaki epai na biso tomeki kolandela yango na kobongisa yango nde topesi na bambuta ya direction générale na bureau technique nde balekisi yango na mokili mobimba esengo ezali ya makasi tosengi na ba collègue dirigeant nyonso to o batikali na Kinshasa oyo bazali na bisika nyonso na mikili nyonso nde totombeli bango ba meilleur vœu bisika bazali musala oyo tokanga makaka to continue kosala yango na ndenge ya kimia pe to participer na vision ya papa Simon Kimbangu po ete promesse oyo papa ya pesi biso na travers la chanson to kokisa yango. Elingo lobete moto arranger nzembo oyo ezali yo. Boye papa journaliste. Siko nani azwaki yango? Mama Mafuta Bilesa. Siko ko yeba mbula nini azwaki yango? Azwi yango kaka wa na 2020. Na 2020 hein? Oui. Ok, merci papa. Ce qui lobaso ezali peut-être na chorale na yo personnel oyo dirijaka ya Kasavu. Oui, na pesi bandeko na nganyo surtout ya Kasavu ba meilleur vœu surtout na comité. Pena yemoko papa Jacob Nzambala ba champion 3 fois champion du monde. Donc ba bonga makasi tozala makasi papa apesi biso mapamboli donc ndenge bango batindaki pe ngai na ya awa ko représenter chorale Kasavu donc bazala makasi mapamboli ezozonga peut-être année o ya 2022 to sala susu koleka ndenge to salaki année passée. Papa otiko bakisa mwa eloko na kati na slogan na bino tracteur to bulldozer ndenge neno yokali yango? Oui papa confirmé abandaki liboso na mvula kitombo. Voilà qui tombe même makabiloko nyonso ke bandi ko beta e katarate donc batinoso babanga yango pe abengi biso caractère talanzambe na kiti na bokonzi moto tatinda kaye yemoko a qualifié biso na utile de travail o ezali puissant donc c'est que j'étais parce que kana bandeko bazoluka ko lembisa moke bango mo bayoka déjà maloba mokonzi abule ninga lobi nde apesi na biso donc esikani somo na chorale des dirigeants il faut alla mokali susu azala susu makasi pote
to continuer toujours na lire wana to papa as continuer toujours ko sepela na biso mapamboli to continuer ko lokota yango. Bonne année na yo. Bonne année na bino banso. Merci beaucoup. Merci. Directeur général de la chorale des dirigeants. Aujourd'hui, nous venons d'apercevoir la grande chorale des dirigeants avec toute effervescence devant les chefs spirituels. Quelle est la lecture de cet événement que vous faites? Oui, l'année a pris fin, 2021 a pris fin. Nous devions venir remercier notre Dieu pour nous avoir gardés toute l'année. Et nous devions venir demander la force et la bénédiction pour l'année qui commence. C'est ainsi que nous nous sommes mobilisés. Une délégation de la chorale dirigeant avec tous ces Mbouta, nous sommes arrivés pour demander cette nouvelle force pour l'année qui commence et la bénédiction pour l'année qui commence. Et vous avez suivi de bout en bout les messages du chef spirituel. Quelle est la substance de ces messages que vous allez propager ou distribuer à tous ceux qui sont dans la chorale des dirigeants à travers le monde? Oui, papa était trop rassurant. Papa nous a dit que notre bénédiction est là. D'ailleurs, tout son message se résume dans la chanson que nous avons chantée, la chanson principale du centenaire. Donc il a dit que son message se résume dans cette chanson-là. Et dans cette chanson-là, Papa Simon Kimbangu est en train de nous promettre la bénédiction. Il nous promet la joie, il nous promet la paix. Donc tout se résume dans cette chanson-là. Il était trop rassurant, il nous a dit, nous sommes venus prendre la force, nous l'avons, nous avons la bénédiction. L'année 2022 sera différente. C'est ce qui est dans la chanson. Nous sommes en train de traverser les toutes dernières heures de l'année 2021. Quel est le message que vous allez lancer à prévision de Nouvel An pour la chorale des dirigeants à travers le monde? Oui, je lance le message de meilleurs vœux à tous les choristes de la chorale des dirigeants à travers le monde et je leur souhaite une année de bonheur, de prospérité, de bénédictions divines. Mais aussi, je dois leur signifier que l'année qui commence, c'est une année de développement de travail. Nous devons travailler durement pour faire la fierté et la joie de notre Dieu afin que nous puissions obtenir la bénédiction qu'il faut. Nous devons vraiment travailler. Ça doit être une année de développement et une année de travail. Voilà. Merci beaucoup. Merci, à vous autant.